Mbote bande ko banso balandi yamana mativi esque besoin mise en Amérique, en Afrique, en Océanie, partout esque besoin mbote na bino kimia ya koleza o mabote mabino. Ya sonné to baki chaîne o salemi pour na kosunga population congolaise, peuple congolais, to yeba ko salisana na o etali ba sujet ba débat ndenge na ndenge pour que biso bantu tozala édifier. Bon lelo to gamba pour na bino beaucoup bana mboka bakoya pour tout la politique pour boyebi bimo l'actualité oblige c'est tout la politique to yebi toujours beleme malembe mona moy pembeni ya ba élection bon esengeli tout la politique to yeba toujours kende wapi to utu peut toujours kende wapi bon pona yango ndina baki to pona bino débatu boko découvrir bango longo na ngai o bako la politique bako beta cité bako ndonga na bango na bango bongo sans plus tarder tout landa tout na bokebi. Il y a solo bandeko ndena lobaki to yambi ba invité mbale na plateau na biso ya ma TV na olinga ba mo ba se présenter pour te boss loré en ce moment là na boko na mbale na bana ndeko mbale se présenter. Ah merci pour mon pandisango ndeko Dems na équipe ya mona mama TV. Après merci pour envoyer na ngai kati oesika comme na ngai ndeko Alain Majer. Bon, moi aussi. Merci pour la parole. Moi, comme on a Thierry Mouya, Nabi Batebele, message déjà pour moi dans Maman TV. Donc, c'est ça. Il y a ce bandeko, n'importe quoi qui n'est pas de l'émission à Bisso, actualité pour obliger Bisso, tout le bien la maïsa pour les canambo na Bisso. Pambate, toujours beleme, moïna moï. Mokolo malembe na ba élection bongo esengi na biso toyeba ko pona baye bako sala state mboka ekine liboso zambi batu mingi bakona ke mboka zo zonga sima bongo na okende ko tuna nga ba invité na nga na ndeko na ozana boka mwasi ndeko Thierry mikolo zoka comme que musique base ya moto ko tapina bo ndo ya ba question na biso o expliquer na base ndé et la kisini base la kisi force ya parti politique donc ezali bato yo bazana niveau ya C oyo tokolo baza peuple pour bato bele baninga bayeba bato bele ba comprendre tant ba base ba sonner base ezelo bato mususu peuple pe bato mususu te base ba on appelle peuple base vraiment rendre peuple yeah c'est ça est-ce que base ezana carte peuple té dans le biboy tant ba le base donc esa base ya parti politique mais bangwana bazali ba peuple donc tant par exemple les bateau bazo soutenir mutu mo songolo pakalabi bana batu na ngai o babengi ba base na mais tout ça la confusion té peuple esa base té base ali une frange ya batu bazo soutenir parti politique moko boy mais population ezali ensemble il y a population congolaise mais pour battre que non population congolaise ont des bases. Et si quand même tout ça moins ni c'est quand même. Dans le lobby boy, n'était sans comprendre bien dans le lobby bisonno sotozali ba peuple. Vous comprendre. Mais tant que komi na mutaza na base na za na bateau ba peuple au nombre moko catégoriquement ya bateau yo ba soutenir donc c'est ça. Exactement que on base on dirait ba musu ba benga ba peuple non c'est ça c'est faux. So na tuni obongo po biso stoyebi na mboka na biso Congo. Électement Mikolo, vous avez Koluka, un candidat il y a opposition. Candidat commun il y a opposition. Pour voir les candidat qui sont Afrique du Sud, que ça la carte nous ça la plan de candidat, ti ba au succès na Suisse na mboka Genève. Bon kuna to mona ki peut la bine c'est mon mingi tangu sanga bimi ki non candidat bimi candidat commun opposition bimi. Bande ko batie mo koloto na bango basali ba déclaration mo du Togo. Pour nous soutenir candidat commun au Abima qui est bon de Martin Fayoulou. Mais 24 ans à Pamba, ndeko Nabiso Félix Tshisekedi nan de Koftel Kamere va retirer la signature na bango. Pour nous vraiment est-ce que ça dit digne d'un homme politique à retirer la signature dans moins de 48 heures 24 heures à Pamba, maman et moi le bac qui va signer qui et puis à retirer un bon. Est-ce que ça Nadine? Oui, Azam Talibos, Bazaba Talibos, tu vas retirer signature. Comme exemple, on peut cet exemple, il y a président des États-Unis.
azali président ya yambo ya grande puissance ya mokili mobimba aretira signature na ye kuta aretira ngo azala likolo na Air Force aretira signature na ye na quelques heures kuta 24 heures mais quelques heures aretira signature na ye donc eza nango eloko asikate na botanga pe Poutine pe aretira signature na ye roi de Gaulle pe na France aretira signature na ye ndeko uyo so confusion na tout pour retirer signature de boîte mais est-ce que tout pour ces raisons que non base net na retirer signature mais oui azwa ki pression tant a signé tant azongi azwi pression ya on lobby bien que non a signé qu'on a kati avion non non azaki na nzela eza ndenge nini a signé tant azali kolo ayoki déjà pression déjà l'équipe makasi car en avion a retiré Poutine peut être na ki base na. Mais oui, tant déjà au qui peuple, il y a un président de la République, il y a un président des États-Unis, tant qui pression à peuple, à sa ligne, à retirer signature. Mais pour la unité, ce que vous avez dit que non, et l'autre, on a boutique, tu prends un engagement. Bon, tant que mon déjà début de jeux allaient déjà, début de jeux allaient déjà malam. Mais pas n'a qu'un décasse. À Kenda qui passe, ce que boy ko kende batte belé. Comme on a des personnes dirait hasard parti oyo aluka toujours opposé na mamunyoso to linga to kende poste we ba déjà batozo kende na bango na 4 personnes wana bato bazalaki favorise alaki Félix Tshisekedi na Kamere Matungulu na Fayulu bango déjà bazalaki disqualifié na kende déjà ozomona yanga ba to kende parce que soto lobi to kende te et vous allez moi mon boulot parce que déjà on a clarifié le moment na okende na bango déjà ezalaki likambu ya élection te ezalaki likambu ya consensus mais ba komi kuna e baluki e komi likambu ya ono basala vote na monité basala vote en fonction nini bazalaki na bato ba voter bango bien basala vote en ga ndé bazalaki 4 ndeko na kacho maloba te mais to chance to randaki ndeko Moïse Katumbi na bilili ndenga lobi ye atelemelaki lulenge mapunamiana esalamaki asalaki motion kuta baki non esengeli babandela mapunamiana kasi tomonaki mutu azwaki maloba mutu aliboso ezalaki ndeko Félix Antoine Tshilombo alobaki mpona nini tosala te oyo toyokanaki sadi aboyaki Moïse a déclaré oyo ezalaki bato wana po Moïse mpona ye abaki kanda ezalaki Félix Tshisekedi mais alobi te ye moko alobi totika oyo droit toponi ndeko Martin Fayulu ye nde candidat ya changement wana bimaki maloba ye moko ndeko Antoine Tshilombo. Bon, problème est là, Moïse Katumbi na oyebisa Moïse Katumbi azali muto yende mutazo boma ayaki na opposition pour bon opposition. Wana nyonso ezali ba malobana siko ba komi kolobaka pona koluka ko salir image ya Fati, c'est ça. Mais eza oyo ezali na kati kuna te dans quelques jours zela oyoka oyo Fati moko avoloba à promettre peuple congolais à roloba. Tikana na zonga pa ndegwale oyoki ndenge ndeko tshaba lobi alobi pona ye base nde faut décider pona yo est-ce que ezandinga na base ya monde décider ka to ndinga na ebeli leader faut la montrer base eza koyokola et non base et conduit leader quand le leader a conduit base na ebiti soko na vie contre par rapport ya ndeko tshiri. Oui, merci de vos journalistes à la monnaie qui na hasard vraiment la vie contrairement à pour l'année. Non, alors on a une base. Un parti politique, tant qu'ils ont créé, ils ont la vision et un leader. Et la population, il y a qu'à s'adhérer à la vision et un leader. Base, c'est nécessaire. Tu vas rejeter base, c'est vraiment nécessaire. Mais, ce qui est leader a comme une base. Les hommes qui base B avant à Kende à base là mais décision finale les ont mon leader parce que vision ça moi si on comprend on place on pour tout le monde à contredire selon là son opinion on a côté base na contredire moi mon que place bon siko ndenge bande ko bakenda ki na yebi ke bandaka na Afrique du Sud pour na ko luka consensus pour na ko bimisa candidat comme opposition ndenge ba ko sukisa mona Suisse na Genève pour na yo ndenge ba ndeko si ba signaki pour daki isamaki na élection il faut tout rappeler ba ndeko so ba komaki na niveau élection parce que na nzela ya consensus ba ko na quitter yo ba ko pour na mode ya élection ndeko mo pandi sango moni liboso na ngai o chelinga ndeko chirimuya
ndeko Thierry Mouya alobi bien azali moko ya ba IDPS mais ngai naza na parti politique XY te naza congolais oyo naza lokola arbitre na kotala bango nde baoya na mboka na biso makambo mapona minengo lingi koloba tokoki kopona mutu te parce qu'il est beau parce que azali na soki nini bayelaka biso un projet de société eloko oyo bino mpe bapanzisango na beti mwa sete bomeka kotalisa peuple na biso bango nyonso baza koya bakandidat bona projet de société ya moko na moko eyebani te mais bovote ngaka na oma président projet de société eza nini wana eloko ya liboso koponama ndenge bakendeki batamboli babiloko na bango bokenda mpo nga nayebisa naza partisan baélection te naza contre baélection yoza pour ke Kabila atikala non naza so bo élection si olingi continuité ya Kabila nalingi continuité ya Kabila te to se voler face te nous tous bakongolais toyebi ke mboka na biso eza na occupation pays eza sous occupé comment mboko eza occupé bokokende baélection na baoccupa prévane mpo natalisa na 2006 Jean-Pierre Bemba avait tous les atouts mandoki population misolo mais ke baélection na baoccupa so yoyebi tozwa bokonzi wana 2006 idole chéri na ngai préféré papa Etienne Tshisekedi personnel leader maximum incontestable mboka momba derrière ake baélection na baoccupa tomonaki nini elekelaki papa azwi baélection babloka ye inane na kati ya résidence civile na baoccupa na mandoki na bango ebongo lelo bokoya na biso lisusu na 2018 na des épreuves topasi wana bopesi biso tozwi eloko te e bokoyela ngai ndeko Fachi na ndeko Fayulu bolobi ke bake baélection na baoccupa namoni ke boza kodisere biso lisolo ya baélection na baoccupa ngapna naza partisan baélection te yo na lobi siko yo tozongana mpo tozongela wana nsima mpona nayebi te lokola oboyi baélection oza na shiba mosusu ya kolakisa na bandeko en tout cas baye politique bandeko basalaka politique lokola ndeko Thierry aza na lisanga babengi IDPS azali moko ya bapolitique bango nde baye politique balukela biso population shema bango balobi bayokaka babasi bango nyonso baye politique zwa ndeko Jean-Pierre Bemba zwa ndeko Félix Tshisekedi zwa ndeko Martin Fayulu bango nyonso ana nani asayebisa biso ke mboka na biso eza occupé nayokanga mwa moke na monoko ya ndeko Ndimona Ntimi lelo nakoma yoka na monoko ya ndeko na biso nazoza bandeko baza na mboka na ndeko na biso Daniel Safu le reste baza kopesa biso teke bayebisa bayi mboka ke mboka na biso eza occupé et puis na moment oyo bango bakoti na mwa distraction oh non ndeko Fachi oh non ndeko Fayulu ntoma ya ndeko Trump na kati ya Nations Unies boyebi mosala na ye ya après aza mpona balkanisation ya Congo olebino bapandisango na biso population miso na biso etala ndeko wana toza kotala ye te toke na distraction mais bango baza kokota malema mpona kopanza ekolo na biso tozongana na vifi ya CG na biso nini alobaki naso tobela mingi baaccord ya Genève ndenge natundaki ndeko Thierry est ce que ezali malamu un politicien oyo azokose respecte atie mokolo to na ye na lokasa mpe nsima ya ngonga tuku ebali na ine ya pamba alongoli lokolo to na ye wana ndeko mopanzi sango namoni motuna na yo nayoki yango malamu koloba ndenge olobi un bon politicien je pense que ndeko Fachi n'est pas un mauvais politicien c'est un politicien parce que aza na kati ya mosala na osala baaccord wana bakendaki kosigne koretire signature na ye mpo na ngai eza malamu te eza mabe parce que un démocrate ntango ake kosengager il faut assassiner différence namoni ndeko Thierry asali awa différence ezali entre baaccord international na baaccord national accord national international nakosigne yango na ntango nazongi na mboka na parce que un chef de l'état ke na représente nation na ye nakosigne yango na ntongo nazongi mboka na ngai boye na bino accord nakosigne wana mboka na ngai boye eza na baméthode oyo nakoretire signature na biso na kati ya lisanga na po Nations Unies ezali lisanga mais accord national bazolukela bino mwa terrain d'attente mwa boyokana oyo bakenda kosala ezali accord même pas national ezali opposition position na tia national na tia lokola mboka mobimba ezali opposition
na kati ya masolo wana toyebi biso toyelekaki basala élection ya liboso ndeko Félix Tshisekedi abimaki na voix mine ndeko Kamere abimaki na voix mine po bakendeki kuna ntango bakoti balobela bayimboka bosolo lokute ezali malamu te ndenge bakendaki na ndeko Fayulu na bandeko lokola bamatungulu bamozito bazalaki na likanisa kotya bakandidature na bango na makambo wana te ekendaki kuna ndeko Félix na ndeko Kamere vérité comme koyela biso malema na baetando eke ya mokili ndeko Félix aponamaki na ndeko Moïse Katumbi aponamaki na ndeko Fayulu na baélection liboso e ndeko Kamere aponamaki na bandeko Bemba na bandeko lokola oyo Mbusani ya Mwisi et bakomaki na égalité consensus on a zone de l'élection et ça n'a qui n'a fait décide tout au na bandi oyo nyonso salama na Afrique décide ba yokumba yango nde na kati ya Suisse na Genève pour ba location solution ba côté kuna Alain Dox azali moto oyo ayebani na milieu congolais afani na Kikongo ayebi Kongo malamu et fondation Kofi Annan nde na kokota na salle Olandi bandeko ebele bazala kuna nde ba ko isoler bango na ba téléphone ba tia ba mode silencieux ba su bandeko mine yo bazala ki valider ba côté sikuna e bandeko bazala ki ba valider ba tiki bango libanda na kati kuna ba sala vote ba pesi bango ya ndingisa moto na moto ami voter et na de ba mi votaki na deuxième tour lokola ndeko Félix Tshisekedi azala ki na confiance ya ndeko Kamere te alingi a jouer ndeko Kamere malin ake ko voter Fayulu ndeko Fayulu ndeko Kamere lokola yepe lolenge moko azala ki kolinga a jouer ndeko Félix malin aki ko voter ndeko Matongo bango mibale ba mi disqualifié na première tour naza probeta donc moko a évité moninga pas évité moninga ba koita ba yotanga résultat bango mibale ba mi disqualifié ba pesi chance na Fayulu na Matongo alors tango ba ye ba monde ba on a deux fois ba ke kozwa les 4 invalides ba kota nde côté ba invalide ba ko pesa Fayulu chance à koma wana ba ko koma wana mais nde kono so Moïse Katumbi nge botanga kazala ki na ye d'accord te à 5 émotions non par rapport à ma poids politique to ko se voiler te IDPS une grande partie ya mboka botike la ndeko Félix est un démocrate à décider non oh c'est salami de perdre to pesa ndeko Fayulu chance mais base côté na condamné qui ndeko na ngai na zone pour condamner ndeko Félix Tshisekedi un leader ayoka ka base te décision finale ya avant qu'il on suppose que bango nyonso mwambi bayoka ki ba base na ba solo la ki na ba base na ba yaki sur le plan politique les erreurs où ndeko Félix Tshisekedi a mis kundi ngana na bande comme surtout kabola kana ba on a bengaki un condo politique qui a abomi carrière politique na ye donc akufi politiquement azaya kufa pona koyoka base erreur oyo base et salicier ndeko Félix azali politicien ba congolais azali politicien à base ya solo bandeko na kolinga ya moto continuer tokotala tokona bino ili mamo eza awa oyo ba ndeko Félix Tshisekedi bambaki na moko apandisango Christian Sakone bongo to bango elekaki na Top Congo Tolanda. Je veux dire, c'est pas possible dans ce pays. On fixe des choses, des règles. On dit c'est comme ça qu'on va fonctionner. Et vous revenez sur ce que sur vos propres engagements. Mais moi je me pose la question si vraiment il y a des hommes d'État dans ce pays, des hommes d'honneur surtout, c'est ça qu'il faut dire. Parce que moi quand j'engage mon honneur dans quelque chose, je ne reviens pas en arrière. Nasi bandeko bolandi extrait ya émission na o ndeko na biso route na biso Félix Tshisekedi asalaki na mwana mboka Christian Sakone mon ndeko nasi olandi émission na makanso parce que yemoko o kutata émission elekaki kala azali ko lobaki non eza malamu te na homme politique o aza ko se respecter azonga ka sema bana ye o yemoko lobaki na yebite o sama commentaire moke yambuna na sala commentaire na ngena meka ko bongisa muke sika ndeko ala lobaki soki ozo ka base te wani komi dictateur donc
na IDPS eza toza na système ya pyramide renversée. Donc so oza leader il faut yoka base ebandi kaka pa na Félix te, même ata na Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba ye pe azwa pe basukusi na ye na ba décision mosusu azonga na osima. Félix Tshisekedi ayebi nini oye asalaki a reconnaître qui peut erreur na ye na kokende kuna pe na poser signature na ye à reconnaître mon pot dès le début déjà avant ye akende ba pesa ki ndingisa ya kokoma kuna na Genève ezalaki base alobaki nde totindi yo kuna tobino kende kuna okei kuna balobaki bien balobi Félix ou rien et banaki déjà akendaki kuna toyebaki déjà que candidat ya IDPS aza déjà favori. Mais c'est là que tu ne pardonnes pas tu déjà base le bail que non Félix ou rien. Mais le quoi il déjà que non base pour nous gagner. Mais tant et bien qui ne go faire le point est signé cassé. C'est ça, il y a base déjà bail que non Félix ou rien. Et pourquoi il y a un eloko na lobi na qui à reconnaître erreur naïe parce que yebaki de le début que o base alingi ye akeya signé. Ayo ko reconnaître que ça la qui erreur il y a un moni à ça la qui ntango ayo qui sont à retirer signature naïe. Mais pour les gens na linga na souligner omoni makambo na a retirer kana signature na karaté pour la base eza biloko mi ba les base na déjà de le début déjà tant bazo kende banzela eza na ekeseni na batu ya ensemble pour botobo sanate Martin Fayulu azana na kati ensemble plateforme oyo Moïse Katumbi étranger azo diriger. Donc d'après Katumbi étranger. Mais oui, vous avez ma preuve. Oui. Vous avez ma preuve? Ma preuve ezali. Donc c'est pas ma preuve voilà. Na koyebisa yo na ozokota entre parenthèses muke Katumbi papa na ye na Katebe Katoto azali juif. Bakabwani na Katebe Katoto na maman. Ye maman na ye azali je crois on dirait au monde que ça côté maman de naza na koko sa te naza na précision te mais maman ya Katebe Katoto baza maman moko te maman ya Katebe Katoto azali muyeke bon Moïse maman ya Moïse nde ye naza na précision mingi te baza maman moko te donc mais papa baza papa moko wana zalano si raza étranger pareil ya Moïse Katumbi ezali Kagame Roka mwango to ukota osima eza émission mobimba so na bina bandoloba ofongola misu parce que soko tali Katumbi nde azana so holandais azali abanda politique wapi abimaka mbama bouf gouverneur pour mona ki azali mutu moko oyo baye ko tchaye wana ko tchana bato oyo bayaka na Kabila. Donc la relation na bon so na bina betelo histoire na eza mwa mulai tozonga na sujet na biso nani mais faut ça la preuve en gros là-bas naza na preuve na o nani ndeko Félix déjà na ndeko na batu ensemble bakabwana ki déjà parce que na début déjà IDPS a lobby bazo kende élection avec ou sans machine à voter bango ba lobby bako kende élection te na machine à voter donc so machine à voter zali bako kende élection te déjà derrière batu déjà tant bazo tambola bongo déjà eza déjà loko elaxai déjà te loko bako kende neza ba aventure ya mi balé na robakisa lisusu boni bino bozolinga bo écarter bozolo baki 7 personnes wana bango nde maza na opposition mais opposition ça 7 personnes te batu ya bae classe parti civil bazali côté ya batu mususu ya bato babundela diaspora bazali bato yo babundela batu fallait ba associer bango na corps wana parce que bango nyoso bazala bato bazobundisa po Kabila kende ya wana moni eloko wana esimbaki te epanzani nango meti lelo bazotinga makana candidat commun mais aucun candidat commun azali te balo bande ba candidat na bango ya ensemble nazo na pas epande ko na biso ale namoni batuni bali ba o ba retiraki signature wana ki ndeko Tshisekedi Félix na ndeko Vital Kamerhe mais batuni bazolo ba ndeko Kamerhe za ndenge na ye ba même ba pese même combo caméléon pour changer la couleur et nosto ni bazo kamande pour ndeko Tshisekedi pour nya kolanda izali mabe ya ndeko caméléon na ebiti ko bakisali ne sikana
opandisa ndeko Dems wana akopesa ngai musala na place ya ndeko Félix Tshisekedi parce nga naza Félix yo za analyste ndeko Félix Tshisekedi peut-être oza analyste aza kosepela na ye olisanga na ye na ndeko Vital Kamerhe omoni ndeko Vital Kamerhe toyebi bizaleli na ye soki olobi na nga napesa conseil na ndeko Félix Tshisekedi ya kotambola na Vital ukoboya na koyebisa ndeko Félix Tshisekedi ki Vital Kamerhe azali ndakisa ya malamu te tobinga na lopoto exemple donc azali mpona exemple malamu te ya kolanda ye donc nakoyebisa ye azala na ye te parce que Vital Kamerhe bayimboka balatisa ye nkombo ya caméléon ezali pamba te osomona ezali pamba te kotambola na ye wana nga namoni yango mabe motuna na yango ya solo bandeko bozali kolanda bainvité na biso tobaki mais nalingi nabakisa ndeko Thierry Muya mpona moni otelemeli ye waske ndeko oza na preuve ndeko Katumbi oui ndeko Katumbi azali moko ya mboka na biso yo bokoteli nakoteli ye te naza koloba makambo oyo soki ezali na nzela nabi awa tokosa bayimboka te toloba bosolo naoti kokondane ndeko Félix Tshisekedi na bengi kondo politiquement parlant parce que babase wana bapesaka pouvoir te to se voler ba vérité peuple moko te avota na mokili même chez les américains baza na eloko babenga ba grand électeur basalaka bachoix na bango bamaske biso population impérialiste occidentaux nde batiaka bango na pouvoir koyoka base mais sur le plan international bato ya makasi bango to bayaka komataka bapepo batiki Congo bakeya ita Amerika bake mikili ya Suisse mikili ya France ya bamikili wana na koluka nini ntango décevoir bango mokoloto kotia mokoloto na papier ndeko kulutu Félix Tshisekedi ayebi yango malamu koleka ngana bafana na mboka mindele oyo avant ngana na tofanda ayebi importance valeur ya mokoloto ntango aretire wana eza mitimboleli libulu mpona ndeko Moïse Katumbi na ndeko Katebe Katoto bazali bandeko bakaboli tata moko me bakaboli bamama différente mama ya Katebe Katoto azali ndeko na biso ya Katanga mais Moïse Katumbi mama na ye azali mama na ekolo Zambia na Kito nga na leka na mboka wana soko komi na Kasumbale Sadouane na Katanga okoti Chilabombo deuxième ville ezali Kito mama ya ndeko na biso oyo bobengi Moïse Katumbi mais biso toyebi na kombo ya Mose Suriano donc sona na libe mbale bozo confirmer que Moïse Katumbi azali congolais azali étranger azali étranger ndeko mokonzi sango abotama na Congo te mama na ye azalaki deuxième femme ya papa bango tu tata na bango Mose Suriano aza juif ndeko Katebe Katoto mama na ye azali mama na biso ya Katangese mais l'autre maman ndeko Moïse Katumbi loksa biso carte d'identité oyo biso ya kala ya Zaïre oyo vert wana mopanzi sango carte ya Zaïre ya kala mona nyonso eza identité tozanga naza na ID ya américain awa na komi américain te no yo na carte de résidence eza différent te carte de résidence carte ya ba résidence ali green card alobi ID oyo eza na valeur ndenge moko na carte na biso ya vert tobenga mai ya pondu mais moi za pena ozwango il faut ça la preuve ya acte de naissance oza la tête étranger tango na mboko kozwa carte wana ya vert ndeko Dems carte wana ti lelo so oza na besoin na ngonga na kobenga ba kopeswa ngo ezali ba komelo na bic marqué ba peswa ti lelo ezala ndenge ngana yo ba pesi so ID na Amérique ezali nationalité ya ba congolais te ba nyonso bafana na Congo na bambula na bazalaka na yango ozotambola ndenge tolakisaka yango pe awa osoma masanga alakisa ID osala lakisa ID ndelo carte wana ya lokasa ya vert ya solo na pesi mbote mingi na président Guillaume Tshisekedi Zwami mbote mingi na ndeko na Fredy Mbile na modonga na Madiane Rose mbote mingi na Saint Hirt na bika autobota sika wa mbote mingi pe ba condoléances na ngai na ndeko Benjamin Bekila toyebi ki ndeko so Benjamin akufeli mama na mboka Kinshasa bongo esengeli tuza de ker na ye to benga ye pour que nyonso eleka malamu bongo tukombo kele bakisa moke pona makanisi ekimate na ndeko Moïse wana Mose Suriano Katumbi oyo tingami oloba nga na yebite soki baimboka batalisa biso lolenge kani bapesa ye nationalité ya Congo ndingisa nini bapesa ye lolenge kani mais koyela biso ki abotama na Congo tata na ye
nani mama na ye azana eloko moko ya biso ya ba congolais te oyo toko bino bapandisa ngo mosala bino yango wana ya ko banobela to ko c'est mission mususu bino boya ba preuve que non azali congolais te yo lengi to pesa ba preuve na ko yona ba itando ike ya mokili bakangi na Italie na passeport ba italien bakangi na passeport kili ya bamboka kaza na mafioso azali pe na passeport congolais donc yo lengi siko ndenge ni ba pesa preuve aussi on to so yona lobi te wana ezali bo lobi ba preuve bozana na plateau donc ça l'émission mususu au fixe ngi bwana ba preuve wana que non ndeko Moïse Katumbi azali congolais te mais o ngana yebi ndeko Moïse Katumbi azali opposant congolais on prend ça akitaki na ekolo Zambie na mboka wana ya Kitwe akenda kocha ba Pierre Tombal ya bande kona famille Souriam luka ya omona ya ba italo yona lobi to luka émission mususu autre mais bino bosse popesa ba preuve wana pour nous que na suki émission na biso bandeko ana pesi mbote na ndeko na Boss TV live na pesi mbote na ndeko na ngai Yannick Boss Instate Promo TV na pesi mbote na bandeko nyonso boza na biso a partir ya Kinshasa pe bongo ndeko ale yo na moni schéma nous a dit schéma ya ko boycotter l'élection schéma on dirait schéma moko ya soulèvement populaire parce que or le bic non yo ba élection italiote c'est vous un schéma ya soulèvement populaire on a schéma mettre on ngi o bo misabatu papa na mboka nyonso papa Lumumba papa na biso ba pionnier indépendance lokola ba papa Loto Lumumba le 4 janvier 1959 ezala ki soulèvement makile tangaka to célébrer pour la bozwa même Yesu masi ya mona nzambe passe à racheter mokili na ye asopa ki makila na ye bon so makila bandeko etangi pour lobi ko ebika mabeza donc nani ba misi candidat comme opposition ndeko Martin Fayulu donc yo pe ata soki ba misi soutenir yete na ko soutenir yete ata ba misa ki kingani ko kende election na ba paya to kozwa yango te mais na nzela ya soulèvement nde ba ko kende bango yoso ya solo bandeko ana pesi mbote na ndeko na Jimmy Kiami na modongo na ye ma parfaite na pesi mbote na batu nyonso ndeko Noeli Potiolo mama Judith molonga ni ya Roger na pesi mbote na ngai pe na mama na biso Benedict molonga ni ya papa na biso Thierry Muya ba mbote na ngai ke ipe susu pa bandeko na biso bazana kati ya inoye kuna moni pasteur Richard ana moni pasteur Jefté pasteur Tatimusi pasteur Itogo Pira pasteur Joshua Kizebi vous allez belé na biso ki émission ko ezose sabino so boza ba commentaire au sala boko na biso pote ba ka te ba ko bongisa sika ko esimba kite bongo ndeko Thierry au succès Zambie alobi mingi donc awa opposition et bimisi candidat commun o ezali ndeko Martin Fayulu bino batu ya IDPS to be batu bozo soutenir ndeko Félix Tshisekedi Tshilombo donc bo commune c'est na bino ndeko kabila commune ndeko Fayulu to ndenge ngana koloba ke ndeko Fayulu azali cible na biso te cible na biso ezali ndeko Kabila o tozolinga tolongola ye na esika na système na ye mobimba mais tozoka kaka bandeko mosusu bazo soutenir Fayulu nde bazo finga IDPS bazo finga tina Mowei donc ezosala biso pasi mais tozoka moite tozo comprendre que oui ndeko Moïse azosala musala na batinda ki pana Kabila pona bocha division na kati ya ba diaspora na bandeko mususu ya opposition tozo comprendre musala na parce que comment na bomoto ya congolais a suscité ba komi ko somba ngona mbongo lokola ya yibi mbongo ya Congo azwi mbongo wana nde ya mwana oyo ye akomi ko ya konango pona ko bebisa ko panza ko somba batu ko po bafinga naka malembe tozokende ti tokomi ti na niveau ya kofinga na biso na babikolo tokomi ko kabwana yo za muluba yo za mkongo et pourtant Mobutu atikala jamais ko kabola biso azalaki biso no tozalaki ini donc yango ne logo zo sala so passe biso cible na biso atikala jamais ko zala Fayulu azosala musala na yo batindi pa na mukonzi na ye ensemble Moïse Katumbi parce que ba yebi déjà que élection ezalité batinda que juste pona koya ko boya ba élection po bango ba ya kozonga ba kene na dialogue po ba ya kozonga bango pe bakota na kati ya processus yango ne lo batinda ya solo bandeko to kono chuka émission na biso awa na pesi mbote na première dame mama Philomène Moseke mama na Joyce Précieux Allégresse Alicia mbote na ngai ekei na ndeko na ngai pe lisusu kuna na kobosa na kombo te na kati ya Illinois kuna Chapin ndeko na ngai Elvis Makaya ndeko na ngai Emembwangi sika bozwami bino banso bali ko soutenir biso na bosa abonner massivement chaîne on invite papa Léo Zamba to numba to yo pesa mbote poto cette émission na biso
mbote na ngana yo moko na mopanzi sango Dems et puis matondo mingi ngala lisusu na ndeko Chirimu ya et puis bana Kongo nyonso ici ndeko Chirimu ya zona batumba bisa mbote na pesi mbote na ngai pa na yo ndeko Dems na pesi pe mbote na Boss Live TV na pesi mbote na molonga na nga Benedict Tita Kabea na pesi mbote na ba belle famille na Ayoa na pesi pe mbote na Mama Diane Indombe molonga ni ya Papa Mbile na pesi mbote na président Tiswaka na pesi mbote na Noélie Potiolo, donc c'est ça, donc votre passé belé. Merci mbote na pasteur Jefté la Sali, mbote na ingénieur R Mwaka ya aussi na biso mikolo, mbote pe na ndeko Jimmy songa songa nzela sima kuna. Bongo na bino banso to kutani mbala sima pe na ngana bosala mbote na ngai na ndeko dunia, merci pour na ba communiquer. Ya solo na moni ko zali na attaché mingi na mamutali communauté, merci mingi. Ah puis la communiquer mo réseau les gars, communiquer ya matanga donc de tulobaki ndeko na biso Benjamin Bekila akufeli mama na ye. Mama Botaye akufeli na mboka Kishasa kuna bongo ndeko azali faut benga ye pour na kopesa ba condoléances et puis communiquer monsieur azali pe awa communiquer etali réveillon ya Noël ou le 24 décembre ndeko na biso bienvenue à Tsume ya bengisi ba tunyo surtout toute tendance confondue surtout ya le 24 na quartier na ya sikabna à côté na Montfleury to ya pour na célébrer réveillon Noël donc ezala mko le 24 to ya biso baso bengami. Si vous avez un contact, vous pouvez vous numéro affiché sur l'écran. Merci tout le monde.